Ja bandeko tu oyo bayaki, bandeko tu baye kosoutenir libota na bacirconstance difficile boye. Vraiment topesi lisusu merci mingi na biso nyonso tu ndenge tozwaki temps oyo tocompatir na libota na moment oyo douloureux oyo ekwelaki biso suite ya disparition ya sœur na biso Gracia Saint-Soleil. Vraiment au nom de la famille tolingi soki kopesa bino merci mingi bandeko mpo ete botiki misala na bino boyaki kozala na biso. Soutien oyo ezalaki vraiment très très important. Ezali kaka soutien mpona misolo te to mpona nini mosusu te, kasi présence na bino nde réconforter lisusu famille mingi. Na yango elongo na famille mobimba awa na Irlande na oyo ezali kuna na Congo, topesi bino lisusu merci, merci mingi. Tika ete bolingo nde ekamba biso, bolingo ya Nkolo Yesu ezala na biso nyonso tu, aleka la biso nde tozongisi matondi.